Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV, Eko Yabana Mapela. Mbote ba papa, ba mama, bandeko nyonso, obozali ko sabone massivement na Sunda Pictures TV. Na emisyon yango Eko Yabana Mapela, po na koyoka basango oyezali koleka, awa na kati na mboka na biso. Na lobi ko zala mwana mapela eza état d'esprit. Moto oyo akubongisa mapela ezali ngai yo ye po biso nyonso nde tolingaka mapela na biso. Beaucoup plus to sali chaîne oyo po na ko accompagner ba activité nyonso ya malamu oyo mwana mapela azali ko sala. Ata kozali ko sala awa na kati na mapela na biso, ata kozali ko sala libanda ya mapela chaîne oyo elandaka ba activité nyonso. Kasi lelo oyo na lingina solola na mwana mboka oyo azali na libanda ya mapela, azali na mboka ya Londres. Kombo na ye le Prince Mundende. Oyo tango nyonso pe akomelaka ngai, oyo tango nyonso abengaka pona ba conseil, apchaka makanisi na ye mingi na mapela na biso, kasi na lingina surprendre ye. Natala si réellement aza vraiment branché na makambo ya mapela na biso. Ndeko Daniel Ngandu oyo sungaka ngai olembaka te mwana mapela ya solo solo, na ndeko Mardoché oyo lelo ozali en ligne, tika na lata kaske na ngai bomema ngai na mboka Londres, na yeba ndenge nini na solola na le Prince Mundele. Ndeko Mardoché fongolela nga rele, na banza toko surprendre ye, na yebite azali abimia ke mosala. Ok, zo sone. Allô? Oui, allô. Allô? Allô? Oui, oui, allô. What am I? Guilhem Mayamba Eko Yabana Mapela. Ah bon, Guilhem? Zo benganga, yezapi. Ozana kinobi obenga y place monsieur. Ouais. Na surprendre yo hein. O moni code té, o moni nini té, na benga na numéro compliqué. Oh, Guilhem le leader, notre journaliste ya kargé na biso mapela. Nde na lobe karake, Eko Yabana Mapela eko akompanye mwana mapela nyonso bisika oyo ye azali. Yango moni lelo yo tolandi yo tikuna na kati ya Londres. Ah bon? Osali nga surprise lelo. C'est bon, c'est bon. Ouais, ngaye yo, donc na surprendre yo lelo, na surprendre yo penza. Bonjour. Ouais, bonjour, biso toza très bien, bon bino kuna. Ouais, biso tout toza bien, nzamba zo batela mapela mobimba, nzamba zo batela biso nyonso en tout cas n'angola nzambe kimia ezali. Ouais, commissaire bambote la bana mapela. Kaka ndengo pesi bambote wana mwana mapela nyonso oyo azali mokili mobimba ayoki ke le Prince Mundende apesi yombote bango pe bazongiseli yombote na nzela ya Sunda Pictures TV na emission na yango Eko Yabana Mapela. Oui, c'est bon. Bon, fallait na bima bo lo wana yoki apeli na yo moyena bimia li susite talaka yo le grand leader obengise ki twana masola bien lor. Ouais, beaucoup plus na lingai kaka to solo la pona quartier na biso ya yebi emission to sala yango pona développement ya secteur na biso. Bon, il y a quelques questions oyo na lingi ngai na yo to partager ata ko na nzela mosika to ko sala yango malamu. OK, on ngo poser nga ba question. Concernant nini? Eza kaka pona développement ya secteur, oui. Ah bon? OK, na zo ka yo lobakasi. Oui, merci mwana mboka le Prince Mundende na banza ozali moko basali na nzambe oyo otea kabiso na nzela ya lindanda. Kasi ndenge na lobaki ata koyo ozali kuna na mboka ya Londres, kasi okota ka mingi mingi makambo ya mapela. Na banza oyebi masolo oyo euti koleka na terrain ya mapela, na mona ki na page na yo pe opesa kimo batoli ebele ebele match ebetami bandeko ba mwa kowela na ekoti. Kasi yo lokola mosali na nzambe oyo pe olingaka masano na ndembo, pesa na nutoli lokola mosali na nzambe na likambo oyo wana olobini ni papa. Bon, Guilhem, na répondre boy. Premièrement, bon, naza nan ko remercier yo na musala ozo sala. C'est le moment d'abord que non biso yo bana ya mapela to pe bana masina to bwakelo ba fleur
Alors ils allaient que non ceux qui que non Guilain Zaté se mandait tout bandit Corbano bon il faisait un bon travail. Donc c'est le moment d'abord que non tout bois que l'on va faire na musala ozo sala vraiment tiki que ne liboso puis à part ça tika na informé yo awa neti na mikili ya poto neti nga na za na Londres vraiment que non na communauté na biso oyo ya ba congolais et surtout ya bano que non baza ba ressortissant ya mapela to yebi yo vraiment que aux ali jeune oyo memi do réveil ou veiller presque mutunyo soyo auta na machine topé na mapela donc kolo pambola yo abatela yo a élevé au lisus na musalo zo sala bon pour na question posée bon tu ga pena profiter na pesa pe bande ko na kuna na mapela mbote na donc ba master ma famille donc vraiment na sepeli couper sa bino mbote et vraiment toutes des bonnes choses. Bon, pour la question posée concernant ba match ezobeta makuna mapela match eza bien teza loisir eza neti ke non montaza ko se détendre les longs comme roboy eza mabete mais le problème eza sikoyo loco les ali loisir eza neti une compétition tu ba ke non dans une compétition il faut qu'il y ait un perdant et un gagnant. Mais si vous êtes en compétition, vous avez que non battu bunda, ou anez sous compétition té, ou anez commis violence. Ok, nakati a sport, violence. Tout le bas que non et isalama malamuté. Peso qui monte que non a organisé loco. Isenga que non, kochanit na ba sécurité. Yangwa no mona que non même na ba stade, au mona. L'équipe est obéta mi balé mais na libanda na ba juneti ba to sécurité ba tché hein toneti que non tout autour ya stade et ba to que non baza ko sala neti sécurité ya ba joueur o ba zobeta na kacha terrain ya ba tope ya ba arbitre ba makambo belé pe on sait jamais moni ba match tope sport mo quelconque et pe ça pe moi kanda. Alors, il y a un moment à suggérer prochainement ceux qui n'ont pas tourné des manies salami, des confrancis, azaja honorable, donc tout le baki non, azam ya mibeko. Alors, en réalité, neti bino neti bato mibeko ndemwana, ceux qui n'ont pas organisé babilo wanisinga qui n'ont d'abord qui n'ont pas ambulance, il faut zala bata sécurité, qui n'ont pas na qui n'ont qu'au garder d'abord la population, peine bato bazo salage. Mais ceux qui est commis qui n'ont bato ba bunda, wana ils est sous malamouté. Kasimo na mboka le prince Mundende, tomona yope organisa tournoi ya bongo na mapela. Kasi yebise bisona nu oyo organisa, ezala kandenge nini pe eleka kandenge nini. Na joye banga na zara ki wana na banza ane passé na 2019, na beta ki match moko boza ki tournoi te, meza eka match moko ki no pou na ko honore, vye na biso pele, popopo, se son de koma atolo ba ki no ba garant, don se son de doyen oye ki no, ba sali ki no ba kombo de jane na makambo ya bale na mboka na biso mapela wana. Na sala ki match moko ki no pou na ko honore, don match anu zara ki koma. Isaac qui n'ont pas gêné car tu en as pas un gars qui n'ont pas pêché à trophée tu honorer le but non le roi n'a joué à bout tous à peine avec équipe n'a pas ses alliés ah ouais c'est que non obéit à match wana ou tu canisper bango donc Isaac qui fait un match pour amical équipe wana bah Betty n'est pas petit n'a pas chéri bazar qui wana bah tu belé bah Betty match tant bah silicio wana tu pêches bon bah trophée tu l'as tu bon bah médaille tu honorer pe oh Isaac qui n'est si Moutouna biso tonunga to honoré papa pelé en pompo to honoré to pesé trophée na donc c'était vraiment dans les calmes mais ceux comme que no batuba bunda donc elo ngande ngwana vraiment iza mala monté donc prochainement neti biso boyé mité mana biso za pina na mboka pe to zoli na Jesus que non kola sala biso grâce to sala sou makama lan pour na mboka na surtout na mapela. Et donc ba makambo biso tozoka ke no ba jeune bazar ku bunda ba misala mabe donc to sepela na ngote et voilà quoi donc prochainement on sait ceux qui nous bosali neti ba tournoi ndengwana boza la sire ke non sécurité zali
bon assurer bah tu sécurité tanani tu bah maman bah tu vas ne côté quand bah balabala on a bah nos panzaba bilo qu'on a bango mais ils a pas si mingi hein biso to koli kenon bah famille moko riche tete to koli kenon bah famille moko bah maman ou bande côté que la biso bah zote ka comment pour kenon bah koli sabiso alors kenon maman on a kenon yo komi kenon beti match na ce qui match ango bo poli ou kenon panzaba bilo qu'à maman on a besoin mon été vraiment hein ils a quitté côté donc voilà nga conseil européen ça. Et prochainement vraiment ceux qui n'ont ba tournant de wana et salami sécurité zala pe assurance ba tu zala donc voilà quoi on a quoi ko lo ba comme contribution ngai ouais moi namboka merci pour na likanisi kasi na banza ndenge kaka na lobaki à part makambo ya bale oyo olingaka mingi mingi ko sala yango na terrain na yo ozalipe alanga nzembo musicien oyo oteya kabiso na nzela ya Lindanda donc David Mapela yo le prince mundende kasi mingi penza musique na yo esuki kaka kuna na Londres awa biso vraiment na kin to yebi yango te na Mapela kutu kolobate nga peut-être na yebi yango po naza a contact na yo yebisa biso osuki kaka wana to vision pe ezali okoma lokola bandeko Mike okoma lokola bandeko José Nzita ebelebele oyo to yebi pe awa na kati Kinshasa. Ok bon yeah, pardon la longue habe écouter o segisi nga la question na yo bon d'abord musique to benga ke no musique ya Nzambe tout ça rend d'abord qu'il n'a pas d'habitude moko pour n'avoir tombé la combo na Yesu yenzambe na biso ou te bien ayant te bien que non musique chrétienne bon one is que non beat ou ngana d'abord ngai personnellement beat on a c'est la musique chrétienne et ça pour n'avoir tombé la combo na Yesu PDD pour batu babongwama na ça la musique d'abord pour na succès. Donc yango na keno ezali to mani na gagné comment bo mengwa se bongo muko na suka na pedre comment bo mo inangai donc voilà na koza na succès na mukili mais ce qui musique yango nzamba sepelane na yango te donc c'est pas la peine bon omoni nga na vandi en Europe na vandi en Angleterre musique otozobeta musique ya poto na musique ya bino bato o keno boza na Afrique eza tellement différente. Be musique lelo ezali susite ke non ndenge ezali kalo mona musique soko bimisi neti ou bien disque na yo izo senga ifo sala neti o to benga ba CD to ba bande cassette mais lelo makama musique chande komi eno soko bimisi neti to nzembu na izo senga ifo cha moneti na ba plateforme o to benga ba plateforme digitale neti o cha moneti ya online tenet o mona to neti ozote ka on Amazon na ba plateforme digitale nyonso o te bina mukile bon tango na bimisa ki se de na po eza le lote to ba le lote sa deja 5 ans to zagi na chaîne mo awa na Angleterre banda obenga ngo Olive TV tango ba image na nga ezoleka to ba ki no isa ki pe na ampleur iningisa ki to ba Angleterre donc voit même ki non Europe moni pour ça là qui est notre premier tant la musique premier l'eau en a payé jusqu'à présent ici là mais bofre na ngamo na kini sardo ayo pe sangai idée à lobina bofre banze mo sali za bien pe lokolo za na ba caché aux emba lokola de baba soko sali promotion ngo awa na kini ezala bien bon ezala ki premier voyage na ngai neti na kacha kongwana après 22 ans pour na voyage ki ngamo na moi si na bana. Mais na joie peut n'atteindre aussi la promotion T. Dans ce deuxième voyage, du fait que Nazara qui est un peu bloqué dans ma camboya famille, maman Zobé là il faut nous occuper naie, donc atteindre la promotion ils ont quitté. Mais bah clip on a ça là tout bandit mon aimba ceux qui m'ont aimé yo qui ont assez peur à n'avoir pas. Mais aux autres ma peine très bien même bah caché même il y a des baba. Bon, tu habites, maramanzam mais ils a donc nzambe attend nous ça ma camboya et qu'aucun tena idée à moutou. Et donc voilà, on ne sait jamais na future ni on ne sait pas la pona CD wana. Ouais, na banza awa na mapela artiste baza ebele oyoki mungongo oyoki beteli en tout cas okukuka okanga motema mbala mibalete kasi yo oyo oza kuna na libanda ya mboka nini oyo zokanisa
pona ba musicien na biso oyo bazali na kati ya mapela na biso. De ma part nga moko lokola naza songe donc to lobakino naza plongé na makamusu so nazo sala na ngai ke non sa komana na na pesa ke non chance yana na baba artiste na biso o bazana na kati ya mapela pona mona ke non quelques tubes comme clip vidéo ba masamusu batine na kingai bon na otala ke non na mapela on a des ba jeunes o bazana na talent. Mais ce que ba jeune c'est comme si bazani na supporté. Yango donc ngana sa yake no na jeu engagement na bike no. Il faut siko to banda ko comment ko promet comment ko sala ni promotion ya ba artiste wana. Ke no to sala studio. Donc to sala studio pour na attendre na voyage na mon ke no m'appelle je ne crois pas toi na studio audio. Donc to sala studio studio wana à part comment avant studio to ça na to lo baneti o to benga ke no neti concours moko boy to beta na terrain mapela wana concours wana ezala oyo gagné na kati ya concours wana to produire donc to zoyé en charge pour asala album alors album wana bisunyo to zo biso moko do maison nga oyo eza déjà en marche pour to zo nga siko ke no to kita Congo pour to refonger la maison wana to sala ke no oyo ko gagné na kati ya il y a concours wana biso to sala ke non to produire pe to sala promotion ya album nae donc voilà pe ye pe sou musicien ngo non sala tu ke non po djana jo ke ba contact na bande ko belé o ke non ndero lo bi ba bande ko ba sala en plaire na Congo wana ba foi Mike Alambai ba papa na biso Ngoi Musoko ba foi na biso Henri papa to jo deja contact na bango ndei ni siko to ando sala ke no ba artiste na biso bazo bima a partir ma pela baba na ko sa neti ba featuring na ba bande ko na biso wana bo ponga isi go na mone ke no za concentré pe na makamusu na zo sala na zo ta na zo sala pe a part sala sisu na koli quand même hein donc a jeza quand même a avancé alors na mone ke no pona bebi sa musa na nzambe te za ke no tie une belle voix mais pourquoi ou yimba li susite ya wana mone ke no izala bien na comment na supporter ba comment bana na biso wana oyo ba robi manaka cha mapela to ba ninga to pe ba vie ke non o bazana ba talent bien po biso to supporter bango mais po na koyemba to tika koyemba te soki kola inspiré po a inspirer kaka to ando sala ka système ke non nje momoko to tiango na plateforme digitale wana donc ya no leka bon na ebite yo pe so jutan bon o lexi quelques clips vidéo pour baninga na nga mapela batala et voilà ndeko le prince mundende na banza biso bana mapela ba projet toza na ngo vraiment pour ça les susuté to komi beaucoup plus na posa moto aya akokisa maloba na ye kasi projet studio yango oyo olingo be mabiso to zongisa biso susu ba projet yebisa biso na no date na yango ekobanda kan na banza projet ngoto zo sala a partir déjà année prochaine fe banda pomoni année o falena za na kin po na perda ki mama falena za na po na sala tombo na e mais malheureusement tango ba confinement yo sala e bebe se pe na ba programme belé mais par la grâce de Dieu na ebi année prochaine to zo sala wana to sala ngo pe to link e non na terrain na biso mapela to meka un peu ko sala neti ba activité belé activité à balété, activité au italien et ba musique surtout ba musique chrétienne, tout ba musique neti ya ba ta ya ba tu na to benga ba musique ya mokili po na linki non na to ça la promotion ya ba artiste na biso na kati ya mapela bo ba campagne d'évangélisation pe ando ça la wana bo na cadre ka peke ya ko diminuer pe neti ba désordre on est hein po moni na mapela to za ra songe te ka ka bali attaque non terrain na biso to beti pe na ba balo yana na tanga bomwana nga mo pe na salisa ba o to benga ba fasik ba fasik hein ba tournoi moro na bomwana boy donc to boy bal été to ando supporter bal mais na liki non na za penda concentré na musique comme je suis aussi musicien ndeko le prince mundende to zo solo la ka makanisi na yo to maloba ezo zonga kaka na terrain ya mapela ndeko mundende
Souvenir nini d'abord oyo et marka yo na terrain wana po likambo nyonso ozolo bilakaka terrain ya mapela terrain ya mapela souvenir nini oyo et marka yo et après nini oyo yo ozokanisa po na terrain ya mapela po likambo nyonso kaka terrain ya mapela terrain ya mapela. OK, bon, merci Guilain pour la question na yo. Nangina lo baboy omoni terrain ya mapela et tu as un côté pour que moi m'oulongue. Au moment du terrain, je m'appelle, et j'en ai dans le bi, tu colles, Yana, tu colles dans ma pelle. Là, on a dit que non, premièrement, tu tangues dans ma pelle, tu vois même que non, moi, si je suis à Bali, à Zapé, moi, je suis à ma pelle, à ta kaouta kasavoubou, mais à moi, à ma pelle. Tu vois, bon, ça, moi, on a dit sur ma pelle, à te. Bon. Au moment du terrain, je m'appelle, les qui n'ont pas, ils ont pas souvenir belé. Puis tout ça, puis dans moi, pas projet belé. Tout mais qu'un peu qu'au channel, tu vas, comment qu'au renforcer les sous lumière en intérieur là. Qu'au channel, tu peux pas pour tourner ta sika na m'appelle là là. Pour moni, et là moi na tali ben missiono mingi au salina bandeko. Bandeko, mon nom joueur abima sala combo. Et autre ben qui non il le bana yomo ben ba grand prêtre babima na terrain na mais parce que il salinga que non bateau babima na terrain ba sala sala ba combo ba ida pe équipe makasi makasi na kati ya mapela wana mais c'est comme si ba utiliser terrain na pour rien mais terrain est bénéficiaire au monde les locaux sommes que non ba joueur au sommet ba matériel ba lati ba beti ba kei. Mais si vous bon que nous place ba zo beta wana maintenant on a terrain m'appelle wana na za ki surpris na mona ba poto wana kaka ya kala ototika te ota la ta lumière mon côté le lot zo ba ki non nde bolo ba ki non bon na ebite ponga déjà on a voyage ki équipe moko et sala ce qui rage wana liter bon ndenge masolo na yo ki bon bah si porta ba ngwe belé na bateau pe bazaki na bo ba moi ba moyen mais sotali na plupart ya ba joueurs wana nyonso oyoyo o sali na bango to ba émission au moins que non mingi pe batika balle mingi pe susu ba songe même pe na makambu ya balle mais terrain wana ko isala bango ke non ba bima to pe ke non ba za la net ke non bateau yo ba ebani net na Congo na biso to pe na mokili mobimba mais ilo mwa malonga basa na terwane ate. Yango wana bo, toza pena ba mwaya makasite, mena o yonkola zo pesa, perso sunga, yon toba yike non toka nisa terwana. To meke mpe ko sala ba dekorasyo a bien, po wani tika la ke non to loba lelo, espoir na biso ba na mapele, non aloba mem ke non na masina, po ata terwana oyo ya bekatef. Izali suspe, nate nandek to tike la ke yango. Don kola o sunga to bong sa terwana, mais moi activité belé pe andole kawana bon na banza na mikili ya poto ozayo mokote bana londre baza ebele bana mikili baza ebele kasi tango bosangana kabino obozali ba diaspora ya mapela na londre tango bosangana ka ba reunion na bino nini oyo bokanisaka pona mapela na biso ekende liboso tusi na biso nandenge bande comme sus otozana bango na mikili ya poto to bongisa ki c'est parce que moni ba comment ba association za mo ebele ya bana mapela surtout ba ressortissa mapela toza ebele tozana bande ko na biso niti ba George baza na États-Unis ba pardon Noël Bondundu baza pe na États-Unis no ko na biso au don Japan baza kuna na Angola ndegona biso Freddy Monke et Papi Chuline et Luchinda na Afrique du Sud Titingoma bazama partout alors to sena bango association moke non oya ba ressortissant ya bana mapela poto mekempe ko ide ni noto ko sala mais aide na biso eza vraiment te ke non à 100% peut-être to ko ide ou bien jeune moko na problème to maman moko za veuve to comme moko orphelin to mutu moto azana fondation na ebiso to ko ide mais en réalité mapela ezana no keno bino mona boza sur place il faut na bo s'en sortir pourquoi pour so tali keno ba mama oyo exemple o keno après ba tournoi na
obo atakaki ba mama wana bango bakola koma koma bakoli sabiso na ba mapa mais jusqu'à présent pe ba teka ba mapa mais bino ba jeune obozo kola lelo nazo konté yote na konté yote koma gilepo yo déjà musalo zo sala ezo mona na donc vraiment bravo bravo vraiment kinel boso nazo ba keno ba o keno omona depuis à la muka ki sala eloko mote. Ok, on m'appelle à un homme qui nous que nous avons créé un business à Yemoko, tu es à Bilanga. Donc, il y a un homme qui a été en Ndunda. Au moins, il y a un homme qui a été en Ndunda. Il y a une association qui a été en Ndunda pour encourager surtout ma maman qui a été en veuve, ou bien ba fondation mususu to iza ko s'occuper na ba orphelin to anda ko aider bango mais to sola ki susu na problème o italiniti rai na biswana rai za total za obstacle moko makashi pour le loso ki rai yo ane longwe lelo ba cheli biso makadam alors e ko sala ki no ba activité za le belé na kati ya mapela pe sala ki no ndenge ba mituka to banda ko leka wana obeto lelo basali biso rai moke longwe na gare centrale toti et suki na aéroport international Angil donc ça l'impact moi makasi pe circulation comme un peu facile et alors que ko pousser neti ba bisoneti bande ko to bima to banda pe koma ko sala pe sus makambo bele place wana alors senga pe ki no ba soutenu ba fanda na ba kingabwa ba gombe ba banda ko yana mapela. Pour moi, c'est comme si tout ça qu'on a sorti mon corps pour le roi Trent et ça, là, les sociétés. Ils ont aussi un avant, aux autres transports, il faut bima, au longue, na ma paix là, au ti, au matin, c'est là, on a un BKTF, tu vois, transport. Ils a, moi, pas si mingi. Yango, tout ça, c'est un prochainement. Bah, donc, la biso rayoana, et qu'on facilite biso na ba projet, tout ça, n'a mon poto kokisa. Merci na banza nzamba kosunga ba projet ana nyoso ekokokisama. Kasi le prince Mundende lelo beaucoup plus na surprenant ki opona tala penza si réellement ozalaka mwana mapela ya solo okota kama kambo ya mapela ya solo ozali kuna na Londres mais matoi na yo ezalaka kaka awa na kati ya mapela. Yango na briska ki yo appel oyo na tala makambo lobaka soki eza ya solo moyena zo vuma tan mulaye zate mbala ya sima wana na kwa verture na ebisi yo kete na airboy ngai na yo tokozala en relais kasi pona bosuki si ndeko le prince Mundende conseil nini oyo opesi bandeko na biso oyo bazali awa na mapela tisiko yo mwa kuwela wela na ezali conseil ya ona kupesa na bajene na biso bazo chacha mobulu na quartier omoni viba preparaka ngo tango zana njene. Tango zana njene. Biso tu ebi keno. Nga batuba ebe la kingai. Nazara keno mona suki ebele. Meso tali lo suki ezali susite. Ezo singa. Ezo lakisa keno toko miepe. Ba mpaka. Alo bino ba jene oyo. Boza lelo bo sonje na venir. Matolo. Bo mekepe ko dozango. Po biso pe toko li na sistema matolo te. Tanga kilasi, na ebi keno kongo na biso mwa ba misali zana npasi, luka business. Business ata keno ubiye ubi makana ba vilte na mapela wana. Ugosa ape business na yo. Tala neti gile lelo. Gile ake musikate ka na kamera na ye sali keno toye ba ye partu. Lelo keno, bengayi keno to soro na pe sa ide. Ponga na ye ba ki ite, na tika ke mwa na muke. Mais à partir de temps, on a des missions un peu de masse en sous ba mon que non guilé a courage donc il faut to soutenir yé donc mon boulot et comme ma biso na venir mon côté mon boulot o qui zande ko détruire vie yo mon ko songe na venir landa ba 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 exemple à malamu to sa ba boti et voilà tanga ce qui m'a moyé pesami au Bali et voilà na que non li Bali ça la paix que non mutu azalama na kimia donc voilà quoi donc m'appelle à tozana na ebi kola ko sunga ba projet tozana ngo et s'est réalisé pour je crois que non le roi na bondela ki na jiba baba comment ba projet na nga na pesa ngo na mabuka kolo donc a ko réaliser ba rêve na nga o eko ma réalité donc je salue tout le monde boza malam na m'appelle
tuzawana vraiment toko toko supporter quartier na biso. Ok, merci. Merci de kumundende. Merci mi Guilain vraiment kola pambola yo. Merci bandeko nyonso oyo bolandi biso mokili mobimba na banza a traiter oyo na wuti kosala na ndeko le prince mundende esepeli sibino. Yope oyo ozana posa opesa likanisi. Na lobi numéro yango wana benga tokoyeba ndenge nini toko médiatiser musala na yo tokoyeba ndenge nini toko pesa yo espace. Soki pe ozali na libanda ya mboka lokola le prince mundende. Na lobaka numéro na ngai eza privé te. Na nokutu na komi na tena kozala numéro privé te. Na zala kaka na numéro moko oyo wana. Ba numéro mususu oyo mususu bomona ka air mona tinda ka ba lien air moko wana ezali juste po na chaîne. Mutu pe ajira ka yango ezali ngai te ezali équipe na ngai te ba jira ba numéro mususu wana. Menga numéro na ngai ezali oyo bomona ka na te na antenne. Bo benga ngai bo pesa makanisi malamu po na mapela na biso ekende liboso. Ngai wabino ndeko gile mayamba na kolemba te kotambu saka mikro ndaku nyoso plus nyoso mwana mapela azali pona koyebisa makambo oyo ezali koleka. Bomoni te utiko solola na mwana mapela le prince mundende oyo asepeli apesa likanisi. Na Afrique du Sud boza ebele, na États-Unis boza ebele, Europe, Océanie, ba kontina nyoso mwana mapela azalaka numero ezakaka moko wana benga okozwa chaîne na bino oyo ezali ya biso bana ya mapela. Tika kima na Nzambe ezala bisika nyoso oyo mwana mapela azalaka. Amen. Ingénieur Guilain Mayamba Sunda Picture TV Eko ya bana mapela.